ba mama to fana te le bébé quoi Shaba Kasongo Shakira Beton. Pronto, bana Italie, bonasera. Balobi masola kitoko ekoti na kati ya Italie. Service traiteur o bozomo na mama Afrika ekangi masolo. Ya kosamba ezalite. Bande kwa Italie, bande kwa Naples, Verona, Bologna, partout bozali, bobenga na numéro bozomo na na rapidité nyonso. Bokozwa mamindinga mbote, tope bokozwa opingombo, Neli Bulabula pe azawana to Elena Benza, bobenga service traiteur mama Afrika. Bokozwa bango rapide po ba servi bino na ba feti na bino ya mariage, anniversaire, baptême, balobi matanga, bazo sala nyonso même ba réunion, bo sali si feti boza na posa service traiteur ya propre Mama Afrika, yango yo e elibino na katia Italie. Bo benga na priya bien kou di ambote, bozo mona ndenge bazo lamba, balobi bilo ke zo lamba ma awa neti na film, bozwa ba bote ya nzungu, makemba ya propre. Ya kosamba ezate. Botala etumbelinde zobo mabango bazaba na jiba bebe. Zwa mbisi kitoko neti na film. Bobenga, bobenga, bobenga. Boko zwa bango bazo kende partout na Italie. Bazo sala cuisine africaine. Yab européen pe bazo sala pona bikolo nyonson. Congolais Brazzaville. Mama Afrika bo moni basi kitoko musala pe kitoko. Botala décoration. Ya kosamba ezate. Bobenga Mama Afrika na numéro bozo. Mona boko zala jamais dessine na rapidité boko lia propre tala basanya kitoko décoration neti na film babenga kakaka obongisa mariage na yo anniversaire tope ba thème ya mwana matanga olingo décoré batu balia bien ko hésiter te benga service traité Mama Afrika Italie nde na meli soyi kolia kitoko wapi propre tala biloko kwa kolia elengi wapi bobenga na priya bien boko zala jamais desi Mama Afrika number 1 na kata Italie benga rapide ozwaye moko opingombo Neli Bulabula bazawa na pona bino mamindinga mbote azawa na bengaye akosala yo priya bien olepe kitoko neti na film. Bonjour, bonsoir, na ba mouré zignon, soba mesana kolanda, Irene Masiandoki TV, ba lobi identité, ya bundes, maman, bino e la kabino, kaka ba histoire vraie, po esa la bino, ba vre makasi, na banda kuna bino, partout bozali nenge na loba kanzam ba lola, apambola bino, po na patience, na fidélité, na confiance, nenge boze la ka masolo ya Irene Masiandoki TV, esa la ka vraiment bien makasi, yango te ebi sa kabande konyon, soba zo landa biso partout dans le monde, ba oh nan ba s'abonner na situoté bo s'abonner na Irene Masiandoki TV et ça la ka vraiment bien makasi ba oh déjà bo s'abonner bo partager ka et ça la ka vraiment bien makasi la topé sa ka merci la bande ko bazo soutenir biso nenge to banda kana sponsor officiel les Betty la patronne na mosa le kimibali na mbongo ya dorté Achille kapesa reste pe na couple meble 22 na kuna verchache ya kosamba ezate la na rappela kaka ka ba diaspora olingo kende Congo Kinshasa ko hésiter benga biso zo numéro ya Betty la patronne o loué sika no ya kitoko ya kolala na GB balobi ce qui pose un problème ya transport contacter Betty la patronne a ko pesa yo car ya kano o loué banda na kete Tina jipo esu ki sa Betty la patronne azana ngo ya kosamba ezate respect na la patronne Betty Mvwandu sponsor ya Irene Masiandoki TV tozo kende bongo to pesa merci na ya meta la brésilienne na kati ya Birmingham me balobi wana na moni vie na nga Jansi Bolanga
balobi muta tika teni na defo balobi ezalara yo vina nga jansi bolanga ya meta la brésilienne moi si ya pembe na kati ya Birmingham to pesi merci na moi si kitoko petai mami la plus belle Bea Zakari Tulumba ya prêtre Zakari ya kusamba ezate balobi barbina biso Bea Zakari Tulumba moi si kitoko petai wumela ya yakati merci na Fifi Tomo la japonaise maman na Erastine na kati ya Bundes tantine voisine babo ya basamba oyanga Fifi Tomo Japana wumela tokende bongo na Willy Mucheni le vrai code code mboka papa social Willy Mucheni code mondial merci na titi Gracie Bundes banque na pemaka na mesoi titi Gracie Bundes banque babi tanga kaba banque titi Gracia seke asola raselon ba banque soki na kosi botu na porte parole nanga Anastasie Vita ya papa trésor chou na kati ya Bundes Anastasie Vita imana ndenge ya Simondo ya papa kokodian zombo depuis Irlande amesana kobenga eto bosanite mama sociale bibi chez mwanzambi euno mwasi kitoko bbc de moi même en direct de 001 bibi chez mwanzambi euno BBC, Oumela. Merci na Madame Bunga ya Fioti Ngoma. C'est que bien ma kasi. Bamoure na bamoure zignonson. Maman Irene Ayakaboui. Si tu zobe ta masole, so sala bien po ba prêtre loko la ba jadon fumu. Ya Zélande, ba zota la biso o ya la reine Vania. Ba lobi jadon ma kola. C'est que bien. Jadon fumu ya Zélande. Merci mon vie. Tozo kende bon mona Yves Djoboke, garçon de luxe na katia Panama. Yves Djoboke, garçon de luxe. Bamoure na bamoure zignonso. Maman Irene Ayakaboui, moi bien sûr. Et ça l'a bien manqué si pour nous rappeler Batouke. To lati kabelo ya Olga ane mobimba 2022 to silisi. To koti 2023 balobi Olga aye na bilengi ya sika. Fuyu aza populaire na réseaux sociaux Olga Mokonza Kabelo. Bengaye aza na bakabelo yamide lignonso. Olga Mokonza Kabelo, merci ba maman ya poto bandini. Moussala to moni. Tondi ma rappe batou. Olga Mokonza Kabelo, alati so bakabelo ya mikuse ya milayi ya mide lignonso. Ba bengi biso ba madame. Balobi wumela Olga Mokonzi ya Kabelo. Benga Olga, to kota na Facebook beta Olga Mokonza Kabelo atindelo ba photo ya ba nouveauté. Balobi Olga Musala Tokos Nzambalola Apambola. Olga Mokonza Kabelo. Compagnie na yo, eke ndeli boso ndenge to sengaka ya pochane andel mobange na shipping na kata Allemagne e wumela. Balobi vye na maso ngoti nda karton na Kongo Kinshasa tope na Angola ko ezite te ba na Bundes. Viens à biso pochan andel mubange na shipping na kata colonne akanga masolo. Ato tindi carton diamant et pa ya pochan andel mubange na shipping e bunga kate bongo za na rapidité neti na film. Tinda na Kinshasa, tinda na Angola et pa ya pochan andel benga na plus 49 150 0 251 77 31 na suka okozoe moko number 1 balobi pochan andel mubange na shipping la na pesi merci na Rita Chimuki akoti ici ba chemise ya kitoko ba t-shirt et ba complet ba ensemble ya canon ba lobi chérita Chimuki na kati ya Dortmund de moi sa papa Moïse bengo sona ba chapeau ya kitoko ba t-shirt ba ensemble ya kitoko ekoti pa ya Rita Chimuki na kati ya Dortmund voilà ba mouré na ba mouré zignon son maman Irene Ayakaboué na yela kabino masola solo biso to beta ko bergine na zo beta bino li solo moko eza ya pasi pe ya mawa mais avant ya ko banda li solo ango Tome kakole la mukie, tole la penza, mukie kaka, na bana njil. Bande konyo sobozo landa mama Irene, tozana sango ya pasi pe ya mawa, ya kwebi sabino tobumisi ndeko ya mwasi bana njil, na ebi kebo landa mama Irene mingi, bana njil bo sabo na mingi pe ya mama Irene masyandoki, paske nazala rape mwa na bino ya njil, eh? Nandenga bien, mama Irene, nazamba na kikonda, bana kartye 13 bakomi, na leka wana. Donc eza komini ya mama nanga Njil. Ezali pasi na bungisi bongo mama na biso na kati ya Njil na quartier 10. Na maduda to bungisi bongo ser na biso na kombo ya Nelly Kyangebeni. Bande konyos bebaki mama Nelly Kyangebeni azali susu na biso te. Ça fait mal. Mama Nelly akei. Mama Nelly aliaka na batu. Mama Nelly amelaka na batu bana Njil. Mama Nelly azali susu te. Na komeka kolakisa bino foto ya mama na biso Nelly Kyangebeni yeyo. Azali mwana Njil na quartier 10 na maduda. Mama Nelly azali susute.
bande konyos weba ki mama Nelly azate. La mama Irene Masiendo ki identité a Bundes. Na présenté ba condoléances na wana bana njili nyonso pe na famille biologique ya mama Nelly Kiangebe Nzamba Lola apesa bino makasi. Azali mama moko alandara mama Irene pe mingi ya moto lobi to lobela mama na biso Nelly Kiangebe Nzamba Lola ayamba moli monaye ape manakimia. Ba mure na ba mure zinyonso bo landara mama Irene soki ki fan ya mama Irene quelque part aza na problème azo senga prière. Tolo baka raté ce qui a poufi. Azo senga prière, aza na problème moko quelqu'un qui zo senga fuma le belango na réseaux sociaux. Tango ebo zali fan na mama Irene ko hésiter te benga biso toko sala service wana gratuit pour na batunyo so ba sabona na Irene Masiendo ki TV Nzamba Lola a pambola bino. Lisona zo beta eza ndeko moko ya mobali aza na mboka ya Suisse. Ndeko wana azali pe garçon moko akoli na Njil. Ndeko wana somba lopango na ye na Njil. Série ndeko wana zakana Suisse somba lopango eza ki série ya lelote. Koko somba lopango foba kata kata ngo soki trois parties non. À l'époque bande kote ka mapango mibimba. Somba lopango na ya munene na Njil. Mama Irene na somba lopango na ya munene na quartier 5. Mama Irene lopango ezalaki bien ezalaki na ndako ya propre des chambres coucher na salon. Ngai moko na zwa grande sœur na nga na tse kuna na mobali ba vandaka. Bande ko bajara masolo to bete ngo mingi. Bande ko na biso akini bazo comprendre pas ya bana potote. To lingi ba ngo mingi. Ba mekape ko linga biso eko sala bien. Po mon tazengi bo linga koko ta lola te. Mama Irene na somba lopango na zwa grande sœur na nga na bo frère ba vandaka kuna. Ba bota mwana na bango ya suka kuna na kati ya lopango wana. Mwana ana ya suka lola zo kokisa 17 ans. O ba bota na lopango wana. O nga na somba. Mama Irene ndenge na vandara na poto to moni mukilezo ko evoluer nango. Mapanga komi ko teka manango ya bandambu ndambu. Lopango wana bande telema kaka na de chambre sono cuisine pa na ni sera vandaka. En tout cas ezay eloko mususute. Na yako proposer ser na biser. Lopango eza munene. Na moni to teka ndambu. Soki to teki ndambu mbongo to kozo ya ndambu e ko ede biso. Toto ngata mwa de niveau na biso, me yo zala toujou nanda kuno wana koto zali to renouvele yango o vanda kano wana. De façon ke biso na poto a poto pe komiko beba. Na kangamba onde na somba lopango wana te kanda kuna tonge sa lokwa mwa business e sunga kanga pe na vi. Grande sœur nanga aboya kitabi eza ide ya bien leki nanga bonto o vanda bweti suka wapi. Paske mwana nanga oya liboso e si abala a senta koma kofute la kelke par kaka awa nanjil. Oya mi balé pe moi c'est si baba lai akenda na tika kana mwana suka o abotama awa eko sala bien oteka otonga tozo kata pe mbongo grande sœur nanga zala ki d'accord bande ko bona ndali solo très bien nzoka mobala grande sœur nanga lokola ici avanda wana a sepela te a hebi saki grande sœur pou mba teka pona nini pona lukika mbongo kuna te ya sala kati atonga ko la teka soka montre le point ko bima mukie lo pango ya yete. Wana bofom ta komi ko boya ba na nzambe bo landa solo très bien. Biso beta ka masolo ya solo ya berginte. To se la ka proverbe 19 20 pe sunga yo nanga na suite ya vie. Bande komi mozo landa mama Irene masolo bo ezo fongola biso pe mutu. Biso nyoso to zo pambola manandela masolo bande ko bazuye la biso. Yango na lobaka numero nanga yango eza affiché. Ozana ni solo ko hésiter te benga mama Irene bete li Promax na ko beta yango ndengo ko linga. Soko lobi tanga kombo to ko tanga so bi ko tanga te to ko tanga te. Soko lingo sala voice sala. Soko ngo benga mama Irene kaka na numéro esuka na 38 benga nga na WhatsApp okozwanga to okay bongo ndeko wana mwasi ndima kibate ka lopango mobali na aboyaki yako sala ke mobala lobi na ndeko na mwasi benga ba commissionnaire lopango fete kama ba pesa biso to kote ka a peu près combien mama Irene grande sœur asaki makambo nyonso atake nga na contact na ba commissionnaire na lobi ke soki bokoteka soki mutalinga somba pona mona ki mbongo ezaka na makambo ebele na koluka naye kozwa mbongo ngai moko mama Irene to soya ba commissionnaire to sa lopango na biso a vendre ndambo na Njil mama Irene ba baya kotela ka lopango yako sala ke eza na fille moko azalaka na Londres ah spesika na yeti sarabino ke basi ya Londres boumela soko teki lopango kaka na lisoka muta Londres muta sombi muta France bongo bino bofingaka ba mama France ba maboma ba mama Paris boumela ba mama France nga na betelaka bino tolo paske nayebi mosala bosalaka na Congo basi ya Londres d'accord boza basi makasi nga na kendaka Congo tali muta telemi si imeble tuni oya nani oya fille moka za kana France ya nani ya ya garçon te ya fille moka za kana Londres eh ba femme forte bo umela na lobite ke ba porte no sa la ke logo te bela ka majorité na ok na basi ya lo ba mama ya Paris o basi ya Château Rouge respect
boza basho bolukara moko sa ramambe monana ka no ke na bino bongo na basa Londres abi mosi moko na Londres linga somba lupango na ngai. Béatrice c'est le kilo na kata Londres madame toke na bino bongo basa Londres mosi moko na Londres alinga somba lupango mama Irene ba passé nga mosi wana to solo li mosi abi ase deja 2 semaines. Azolinga azonga kipona kusomba lopango ye paza mwana njil akola na njil mwana londra mo yanga prefere asomba lopango na ina njil to son ba prima kambu nyoso na ibise na moninga mofona ya kozwa mbongo abi il faut ya bonga soki na keko batse na batra une semaine parce que ces jours na komo koma na suka ngabi okay nga na zuya mama rena mona kilo ko eza makambu ya mbongo na tike la boyfriend nga na mona ke makambu ya mure nengi mingi te. Na mwasi na yemoni biso basi tozara mingi ya mwa babusu kibo lingwele kiba kwepo manipile pe biso. Abi ok na somba biye na zuya mwa na mwasi wa Londra bakisi in semen na sejour na yi. Mama ere na sombi biye na yi ke eza pertite po na ko beneficie na mbongo na zo kende kozwa eza mbongo alopango nanga. Mama ere na kitaki kinchasa na kute na mwa na mwasi wa na tozara ki vrema bien. To pesa ni ba mbongo ba komisionere mazu ba mbongo na bango bazwaka. Toke na commune ba vérifier ba papier to sala ki makambu nyonso ke na locataire ba papier makambu tout mama sanga zaki vraiment na avocat na ye mama sanga Londres et le cas ki bien zimbongo a pesinga ye na zimbongo na zongi na na flat mama Irene mwana mwaso na bi ok le ko to kabonde nga na ko ya ko sala misa na nga sima to bengi ba géomètre o ba sala ba tsara ba tsara ba nindelu mama sanga bala moka ju parti na ye atie pe kutu na ba brique ne le ka kaboni na biso mbala moko atie mo ba sine ndenge parti o ya ju et le cas ki vraiment bien mwana mo pa Londres sera mo zala ki cool nga pe na tant trop to se comprendre ki mama mwaso se ma ne mba mba mpo e ifazo nga lo ko na somme ki deja billet na bina profiter na sala ka 3 semaines na Congo po na Suisse pe na minute na zala ki no na musala te musala ne kata na ki nge pesa ki nga ba idée ya ko teka isika na po na perda ki musala na awa na Suisse mama era na bina sala 3 semaines donc ko na teke lo pongo na zimbongo na lu ka mo séjour na nga na bi problème exacte lo ko na za me ka ko se renseigner mo ba ma son ding ne ko le ka na minute na za na kata Kinshasa mama era na zo vanda na flats. Et le connu comme linga po beta di solo ba murena ba murezi nyonso ba papa na ba mama Jérusalem bazwa leçon na ba famille totika na Congo. Mama Irene neve na nga oyo abala oya na nga bota oya lubika senta zo na ko fute la banda na ye amone na nga nanti. Neve na nga de boyara makasi asala papa ba bendien na ville ka kuna ndenga ye bisaki nga zana mwasi na mwana mwana koza na ba 4 ans 5 ans boy mwana ngo. Abandi ko be nga lubia oncle na koleka na poko apo musala na kotala wana tanzu da ba jour na Kinshasa tino sa ba demanche na mwana mwana ngote po sala kana ya fute laka mama Irene na bi probleme ezate bongo ya mama Irene to vandi grande sala ayelinga biloka kunya asalelinga pondu asenga na musunya ngombe ya kitoko ayeko tikela nga na flat to kutana kila muninga moko boto bande ko sola mina nga kaka to bande ko sola na iwana amina nga na isenga ba bandana ino na bimiti. Na lingina bima toke keke pa to leta poule mayo. Me kan se re linga pondu, kan se re lia pondu bilo kamboka, pona ya mono kola biso na poto pondu e la rate, kan se na poto pondu e zala ganangu. Na lina nyamwa poule mayo, na bima mwa mkele ona pokwa. Gan se ratiki bilo kwa, nanga bina zo zela neve alo baki akoleka an apremidi. So na monti ba 17h30, 20h aye, disi 20h aye te, biso to bima to lia mwa poule mayo na master moto za kina iwana. E ou me la kite na pokwa, na neve nanga ayeko, ya ba nan zembe bolo andali solo bien. Maman est grande sœur na wa ile nga biloko akulia to lena no biloko ana teza ki quelque part kaka na chambre na biso na flat to so na master na nga ndenge za la kaka neve na nga ye na mwasi na mwana do bokilo na nga mwasi neve na nga na mwana lokola koko na nga za mwana grande sœur na nga propre maman moko tata moko alambela ki nga biloko o avanda na lupango na nga o na uti kutika est-ce que bozola nda biso lo bien bete pro max na zo mekaka ko expliquer po to se comprendre biso to ki ndabo. Baye to bandi ko sola. Kutinga na zo mela, mwa bière na nga pona mela ka bière. Mninga pe mwa bière na e baye na mwasi na tuni mwasi o ko mela nini. Mwa se ba ko mama sanga mwa so ba Martina a ko mela yango. Bongo ne ve yo ko mela ne vlo ah nga na mela kana nga li kofi. Masanga kombo li kofi na ko nga bina mela ka li kofi. Ah maintenant on a lieté na bando mela ba li kofi boye. Ah na me na nga tamwe lo mo ya sucre, ata mwa savana e lo mo boye e sa nga bia potan on a lieté. Bon l'état dit pe na oti boulo. VR na ikambon poto mete ta rambo ko mo mais sécurité carrière te tozo na mer na tsel ko liate na sokoli kamba moto yi at oh mais bilo ba olie zali abolia na bino batakin babuka na rate neve na nga azu pondu
moi si na vie pondu na musinya ngwa mais bon lia po biso to ke lia na biso poulet moto bande ko zila ka abino moi si azu ba pesi pe mwana na bango ya mukie kwanga ondu ngombe neve nanga moi si na yena mwana bango mukie ko zana ba 4 ans 5 ans ba lé tant on neve azo lia ba ben kle li ko fina bandi ko mire c'est ça que ambiance est ce que to vanda ki to ba na biso ko solo la to umela ki vraiment neve lé après Abina na FC, oh, tento kenga, faito bimano to lia mwa poule ma habite. Wana na matisa mwa sina mwana, na moto ba zonga, bongo nga na tika, nga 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 gank, nga ko kaskai, nga butu butu na zonga nga. Problem ezate, neve nga na zui, mwa sia neve nga na pesye $20. Mobali na kanis le moto ba mati moto na bango na mwana ba matala, wana moto na bana na gisha sawa, ba kena bango. Biso to tika liba na nzambe bolanda liso boko comprendre pourquoi maman Irene azo beta lisolo oul. Tant to lobaka Jésus Christ revient bientôt, mwana na moto azo zonga. Ndeko abeti lisolo na Suisse par rapport, ya lisolo moko to te ko beta mikolele ki, ya mwana mobali moko oti ko bomisa nevene na Kinshasa, ba tia ki ye mbeli. Akenda ki Kinshasa makambu ya mwasi est-ce que bozo sera pena swana eza wana Irene Masendo ki TV e uti ko beta makaka semaine passée tanga landi li solo wana nde pesi courage nenge to baka li solo bota ka li solo ndaye ko luka mama Irene abimisa pe oya ye parce que uti ko ngwaza na choc abi mama Irene tang mo sa neve na ngakei nga neve na ngatokei to dia poule mayo neve na ngalo bi azo sentir bien te azoka ko mutu ezo beta yi e sali ke aume ki pena biso tabi fona zo moto na zonga na zoka bien te oncle abi po na bi na zoka mutu parce que ntelo ko na zaki na nzala na le na mesu na biere sali nga bien te po na dia kite banda tongo okay to vande ki mandam loko ezala ki musika tene sikanga na zala ki neve na nga zi moto ake na yi biso pena master to zala ki master uta bex na copine na yi to vande ki wana mwandambu Eriko kinga na kote na nga na ke na nga flat, ba ngope ba kei na lali. Mama Irene na tongo makasi telefone zo lela, grande sœur na nga a zo lela na telefone. Problem na lobi ke mwana na mobali neve na nga a uti ko kufa, oto zakine na butu. Histoire vraie. Bande koto ba manzambi, ba tu ba zo kufa na mokilo kwe loko msusu. To zwe ba te ki mute mama be a niveau eza nini. Neve akufi. Oh, abeli nini? Oye loko te tambo kabwa na eka kazomi na ndaka komi ko sanza. Ko sanza, ko sanza akwei. Batu bafute la kabana ko lopango ya tata lopango ba ye. Mba meme ya kena dipsonse mweza ki peba lobi neve na nga akufi. Me mwa si na epe azama la mute. Mwa na pa azama la mute. Mwa na kuta oto sa la krizi si kwa zomi za fulu na munoko. Problemi nini? Abi papa, toyebi te ba ekle bi pana, ba lia ki nini, ba mela ki nini, ba unisato. Po ete ya mwa si peza malamu te, ya mwa na peza malamu te, me mwa na ba otu kote sigo na morga, leki nanga, yaka nga na kukufa, wana ya nanga. Nabi oke na zoya, na bengi ya miho to zala ki na elobi. Na yu se tala problem abi nanga, zela nga na zoya wana, toka nisa tarsi to kende. Ami nanga aye, to si tarsi to ke, tiye pa ya grand set, kuti ko lela. Le tan to zoko yese soke, mwa na eneve nanga ya mukia uti ko kufa. Oh, maman n'était exact critique. Ah, y'a qui n'y n'y ba, qui pas nous l'obin habite, là, qui n'y a pas de soudre ma cam. Du coup, tobi, t'en sais, n'y a pas de soudre sous moi, là, la morgue. Maman, koufi. Loko, là, na filme, neve, nanga, moi, si, na ye, na, moi, na, ba, koufi. Ba, ke, ko, l'obé, pa, ya, moi, si, ke, hôpital, les oies, qui, moi, si, va, l'obé, ka, koufi, na, poison. Là, t'en ko, comprendre, ke, na, moi, na, na, neve, ba, koufi, na, poison. Ba, y'a qui n'y n'y. Et là, quand il y a qui lobby pas dans la fête, qui pondu na quoi, nana moussounia, ngombo ya, nanga, maman a boti neve, nanga, alambaki. Nana zamo bali, nazo lambate, na masanga bamelaki, bango moko mbabenga ki masanga, eya, ki nana zamo anapoto. Problème nini, ami nanga benga lobi keba, ki chasa eza na ba je dire. Yo ya kote galo, pangwa, oye bi, abi, est-ce que bilo bela ki eza la ki malam, wana ami nanga ebi singa bongo, ami nanga na tanga na e. Azana kongo Kinshasa, asalaka, azana mwasi na bana, mamimele kinga li kangu na ye. Po mwasi nena sike kongo ite enda kuna ndo mwone kana fi mwoni kanga mende kwa ya kutalanga. Na hebi senga bi mebino kongo boza ndenge ni abi wii, foza mama ili kalme. Alobi na nga bongo, mama Irene sali kena meminga mbo. Familia mwana mwasi wana eza mba mba, esika neve na nga kenda kubali na. Nazala ki oblige, na banda kukunda bibembe, po nazana mbongo familia yebi. Mobali ya grande sœur nanga regret ya makasi pona mwana ye. Azoko ka même pas koloba. Grande sœur nanga inconsolable, pas si
koko na ya kufi, bokilu ya kufi na mwana. Fami ya mwana mwasa wale la mwana na bango na koko na bango mama yra ni skandal. Disolo batakini ba hukuma paski salami. Batu misa tu bakufi mbala mwako na Kinshasa. Ndeko mbali, aza mwana ya njili. Ateka kilo pango na ye na njili. Tala makamu ememe liye. Mama yra ni problem na zaiki oblige na vanda sejour e baby. Na kundi bibembe misa tuka kalambo na teka kilo pango na bandi ba depense ya hukunda ka bibembe. Fami ya mwana mwasa wa neve na ngezika bae la fami mwo bazano no povre. Bazana muta usunga bangote. Kota grande sœur na ngai moko no likunza famille na ngai meke banoko ba ya kotaka mo 10 20 na ndenga bata Kinshasa mais partir makasi monta munene yo mutoko binisa po mo na poto mère ezalaki ba merde na binzambe olingo te yanga nini mama Irene kaka na zala Kinshasa famille mwana mwasi wana ekota ka bonganga bake kotambula pona bango ngai na uti poto lokwa na teki lopango sio na zana mbongo mna eko sala bango je wana maloba na bango na kolela kaka eko suka mabe muta sali mwana biso boy akozonga ta kotika na Kinshasa akozonga ta otrecha seki bazolo bambala mwako na ngai po ngande fona zonga mama Irene na baki nzambe fona ki mepa na yo na tuni grande sœur otaki nini na biloko grande sabi na ko eko tiani leki na eske ngana ko kiko boma yo mwana mama nanga nga mutu na lamba ki biloko ngai mo mna eko tika. Mama Irene fami wana ke kokota bonganga. Ya mbangu mbangu kaka bazotia mwana bonona dibulu. Mama Irene maloba mabe. E pa ya tata leki ya mwasu ya kufa ki mwasa neve nanga. Ke muta sali yobo e pa balokeo kufi na poazo. Poazo wana mutu mutatie liyo yango. Po azwa nini biso toa fami povo toa na biso ne loko te. Mutu wana ako zonga te ako tika na Kinshasa. Wana maloba na simetier. Ako zonga te bazo mwana mbala mwako ngapo ngande fona zonga. Mama Irene fami yone kende kutambula. Kaka na zana Kinshasa. Na tikali na deju pona matavyo na zonga. Makambo ibimi ya grave. Mutatia ki poison na bilo kwa nezali. Mobali ya grand sœur na ngai. Ati poison wana pona nini. Pona ngai na kufa. Ngande nali ya bilo kwa na kufa. Pombongo na teki etika na Kinshasa. Loko la grand sœur na ngaza mutu. Yayati ya kozwa ya. Ngoba sala makambo benefisi na ye. Histoire vraie. Ndeko mbala zana Suisse. Nzamba epargne nga ka ndongo beta ki solo ya mwana mobalo neve na kufenga ba tie mbeli talanga mbuba memisa kabatu na mera ni poison ne sala ki yanga grande sœur nanga yebe lo côté mobala simbi si e touche mama Irene makambo bimi ya somo poison oyo boyfriend nanga tsaki ponga na lia na kufa lokola yebi ke na zana mbongo to tengeli mbonga ndaku e na misu na ye o ba fusombi lopango. Mama Irene tala ni vwa ki mute mama li. Donc grande sœur nanga zana problème ita ebe lo kote mo bala simbisye touche ba bo mangai. Grande sœur nanga leli mingi na minute yo grande sœur nanga mo bali li bala eza li susute. Abimi na lopango na bisu aza susu. Kuna te mama Irene ye mo kona na mikimeli. Paske mwana ne akufi. Koko ne akufi. Mwasa mwana ne akufi me poazona eza la ki yanga po na lopango. Bola muzo ba maweza ngambo. Ebela bambula o ngana vandisi bo frère na ngana ya na ngana lupango. Bo frère linga bo manga po na salie nini. Yango pesa conseil na bana poto. Mutala mbela ko biloko oza na confiance ni aza ya na yo. Oui, aza mama na yo. Metan ou ya ko deplase nan ya ko tia. Po grande sœur na nga mutala mba ki biloko wana menenge biso to kole la. Ya na nga ko yiko bo manga te. Na nyoso na sali po na bana na ye. Na tangi se liye bana. Na sunga ya nanga na peseska ya kovanda. Ya nanga pola telamba kitoko edepandaka na ngai. To mwasi nanga na poto atindi. Ya nanga lele abinda mubani. Oni mwako bo mandeko nanga po nanya kundanga soki nga na kufi. Tala bandeko batondi na kitu waneki nanga bazangisa ni sale zate. Na kuti avant dernier ya pisa koma mwana moto. Avant dernier ya koma mwana moto. Merane sali nga pasi. Na kuti fami mbilinga. Nga mutu na sunga ka fami bo frère nga linga bo manga na poison bana poto boyoka poison na kinye zali batu bazonye ba poison tozo mona o mo me ba journaliste to mona ba théâtre to mona biloke belé mutu a baby a uti ko lia poison poison na Congo ezali mais poison etela kinga ya ndenge nini o esali tiko take bomi mutu Bale bilo kwa nafe 19 bazo kufa lobe na ndaki na tongo loko la basoso. Na mwana batu anja nzambe inosan batu akufi. Mama Irene na yo ki somo pona batu akongo. Na zongi na mbongo ndamu na zonga na zonga ki na mama Irene maele na nga isuki na yo ki kubanga. Na mitali soki nga na liya ki pondu wana.
chance est ce que mutaku fa ka mutazanga kate camarade nanga banda ya ki malobane kaka zela copine nanga so sisi musala ya to matoke de to lia poulet mayo obeta pe moi tour camarade nanga so kanga makaka ko lia te to zo bima o lia poulet mayo camarade nanga banda bande ko balangelo ko wana to zo mina mo bia to lia mo nguba azo insister kaka copine nanga so musala kalate so kasi ne se ka landanga a po azan marié ma bima pena di kaune ndenga batwa ki chasa azo lo ba copine nanga so sisi musala ko landa bima to beta tout a kanga tobeta tour maman Irene ce que zaki camarade wana ya kite lenge ko lia biloko wana poza biloko ya na ngalambi na uzana ida mabindi ngini pesa conseil na bana poto bilialia confiance na mutute ya na ma confiance eza makasi mais mutate linga poza ya na ngate eza boyfriend na nga ona sunga mingi na vie maman Irene na sunga boyfriend na nga makasi na vie. Grande sœur, n'a des faux mots na boti. Maman Irène bon en maternité, a tenga m'nantina. Ban a beau frère, n'a la foute la rabango classe. Mais beau frère, n'a l'inga bo manga. Ne bela bambou la tigba vana loupa, on tente la suke eda ko teka. Bola mouzoba. Maweza la kangambo. Na sala bola mouna bimi zoba. Na yoke aya ma beau frère, n'a mobile non, a memanga bou na vie. Balingi ba bo manga na poison. Beta ni solo pesa conseil na bana poto. Na e bagate le kote vanda ming na poto. Bolingangwe sila na mwana batwe na ebite. Bana poto boyoka. Ya mwana pesa ya konse na bandeko mingi ya nibali. Makamboza ke nasombi lopango na mwasi na ngai. Nate ba fami na nga ba vanda ezalaka fokop. Na repetaka eloko oyo boyoka nga. Oza mobali na poto za na mwasi bo sombi lopango. Pona kwe evite bo tia ni fami ya mwasi ni fami ya mobali. Fami ya mwasi soke zange sika to fami ya mobali. Malamu bo peta ba mbongo ya garantiba lukandaka kufute la. Ce que j'ai famille à mobile, tu es à moi si tu es dans le pan ou bosomba moi si na mobile. Comme il m'a eba famille, on est comme un kaka problème. Kindo ke kota rako soit na kimunte ambe ko inana eya kana comprendre raté. O kosombe sika aussi tant sous mutu monga fami bo vanda lo pango. Ata ba vandi 20 ans. Mukolo ko bini sa wabi obengani bango. Na comprendre ra mokilité pour que zabu. Na eba kate za la kani. Eza pas si tant sous sombi lo pango. Ya no azo futela eza logique na tongata ya nanga mosika mo na sima avandara nae mukolo ko zede ya to buke skana manda ko tonga ya lo bi obengani na lupango o memi ngambo ya mwana pesa ka conseil na bandeko pesa la teke bolamu bi misio zo ba mawe memi sio ngambo fo ko eviter soki osombi lupango na onde ko na ngatiata ba locataire ya bato yebite zwa ka tambonga ba locataire wana pesa ka siko fami ke ko futela nda ko kote musu peut-être beaucoup vivre bien parce que bana pote ba kute makambo mingi. Asomba lopango atia bokilo na vanda. Lobi na mwasi bakabwani logique eza bango fo bokilo bi malopango abatu. Po mo ano ba vanda ko na sima mo ali bana na poto e kufiyo otika na ndenge nini. Bokilo tombo ki o manke respect. O bengani na lopango. Otinde ko ya fami ndenge moko. Bima na bando tonga tonga abengi batata mwasi. Abengani nga na lopango na esomba kindo ki bandi. Abengi banoko na zo telengana. Abenga bimisi nga na ndaku kindo ki bandi. Mais tant yo fait obete ya na kabelo lopango. Non. O vandi sa kiye wana. Koutu ndekwa mobali a teki ndambu. Azo tonga po a renouvele pe. Deja mwa salo mwa mba vanda raba tika la wana. Po ya zwe sike nete mwa bizne sa tse ba lokatera liya rapi mwa keke chose paske za mabele na ye. Eza na mapa msuma na poto bazo somba ba otika oke kufana ba mpe kunate. Tam sa sombi ki apwe sa bizne se kote la ke mwa mbongo esu nga ape na fami. Yo kandi so ki nga na vina za na mbongo na bonga. Eske na kotika fami na nga na pasi. Ate ya mingi tebo kozwa, soki nga na zana vipe ya malamu. Me bande kona biso ya Kinshasa, antuka lokola mingi pena kongo bolanda ka mama Irene, bo bongo la mitema na bino nzamba lola kupambo la bino, sa fe mal. Ba na poto ba soufraka. Na poto kozozo sala po kantata 5000 la pamba oye kozo ba mbula. Na zoko sabino te, bolanda ba folito sala kate eh. Na uti poto na Kinshasa na sali 1 mois na dépassé 4000. Na poto na kolia jamais 4000 wana na mwa moko eza impossible. Poto ya Kinshasa moto se prepara kapeto za batu. Musala na poto eza pasi. Batu mingi na poto bakomi lopa maladive koze ba misala bazo sala. Oromo na mwana mwasi moko asala mingi basala operasyon na mukongo. Mukwe koma na problem po asala mingi. Makole koma na problem, mingi bako landanga boko koma na sena li solo oyo. Ba na poto milo bako miko bela beleza ba mamisela bazo sana na poto. Nga na ebi ndeko moko ya mobali na Alman. Abanda ko sele sika moko bilo kweza ki ya ba produit shimi. Ndeko wana abeba nzoto. Nzoto koma mbuma. Nzoto ba mbuma poso na ebeba. Soko mwenye kupa peta msa zana sida. Eza sida te.
compagnie bande ko seza ki na ba produit chimie ndenga sala kuna mingi côté na makila e baby sa epo mono mbalo na zo ba a côté bo hôpital as duka nyoso atika la poso bongo tilelo nyoso na pona nini ko luka mbongo sko muto bongo zo lieta $100 muto santé na e beba pona musala bande koto banga nzambe Jésus Christ revient bientôt toza na bolingo eko mama motazangi bolingo kokota lolate mutavandi se bela bambula na lopango ateki ndambu nyoso te bo telenga ni pété bo zangi peska ko vanda te mais keto kotikata bande konanga keto na mokileza la kamakasi ata na ba camarade to vanda na bango eza ba kamaso ho mama to ko ba zoba na vie. Comment dis-moi ce que l'on peut toucher mon thème maintenant? Alors, bien, moi, le bon, que ça n'y a pas si. Mais, au répondre, t'as le bien, oh, azazoba. Azazoba, t'es, à comprendre que tu es allé. Au moins, on a monté ses méfies. Pour n'y a pas comprendre que, ah, ceux qui n'ont continué, boy. N'y voit que tu n'es pas dit, ah, mon collègue, comme on a paix, n'est qu'on a n'a qu'on a poison, n'a qu'on kende. Parce qu'à la tête d'identité, que azam, on t'a monté, maman, bé, que tu en as-tu n'a pas famille, zali. Oui. Ta la famille ou ben ba pete mbinga ya mobali na Suisse nga ku fa na poison na pete eza kutu yena ete mobali ya na ye po sala bo frère ni e lokote nzamba linga batu na ye balobi tomi bate la ponza mbepe abate la biso tant to lobi bongo nde kozola ndanga ye ba ki na poto pe insécurité ya poison ezani tant ozo ki na feti contrôler dose na ya masanga contrôler tso ki bouté na masanga contrôler dose na ya jio komera contrôler eloko non ya kolia ozana fait tie bouteille non ya jina mesa oké ko bina tant ozozo ngande konanga ko continuer ko mila yangote ko pesa confiance na camarade ite surtout ba camarade surtout ba camarade papa na rekoko ma satana mama na ko kipe ko zala bongo camarade azala ka deja satana pondenge ozala kalinga ka deja eto tozo mona ba rando mingi camarade azo finga muninga po muninga za tai kitoko est-ce que ça na sens na lo beloko trois est-ce que bozo comprendre nga camarade azo finga muninga po muninga sombinda kwa tongi alinga ko matina nivwa boma est-ce que soki ya kufinda kwa na ba kopesa camarade ba opia ote ba opesa bana na ina famille ba kudondwa nango yo muto bomyo salini elo te lisumu gratuit to banga nzambe Jésus Christ revient bientôt nandela masola mama Irani je crois bien que batu mingi bazo fongola pe misu bazo comprendre que nzamba linga batu na yango na lobaka Jésus Christ revient bientôt nzamba lola asala biso bolamu apesa biso mayele apesa biso kibomoto tolongwa mingi mingi na distraction parce que temps eza mauvais nzamba lola pambola bino pona patience na fidélité na confiance ndenge bozela kama solaire Irani na masendo ki TV la na rappeler bamouré na bamouré zinya so oh déjà bo sabona na site ou partagera ma sola mama Irene ba oh na nous vous abonner te okutani lo na libaku ya kolanda sola mama Irene yeba ke biso to beta ka ma solo ya aubergine te to sala rapé ba life bo s'abonner vraiment en désordre na Irene et Masiano ki TV ba life e koyeba histoire vraie to kobeta yon net na film nzamba lola amona bino to kutani ba la sima soki mo na mutazongite Jésus Christ de Nazareth la na lobi bye bye. Ya fai. Dedi. Ah, moi mke ya ya na zo luka ba ta agence oyo. Ezo bi manager PST. Ba je so ba ngola lo kute leki. O biloko ekita na kishasa apo ti angola. Ba minibi. Ya solo wana ya ya lobana. Angola no express ezaka na simawo. E pa Antonio Miala mo mbala telema alika kontener na biloko na mulayi. Mema ka ke na so ba Antonio Miala. Mateko ya to ke ya. Angola express ya ngoi. Yo ngoi ba changer. Ni ke siko Angola. Loan da siko deza. Espera, to vi buscar. Bon ba katina ndako, bengi na ndako ba iko zwa. Avo? Quoi ça ga badule? Bonjour, la brigne. Ah, ujojien. Na za ku kenda siko. Antonio Miala au brigado. Nae, o brigado kakako? Batu tu yangula. Kila mabora osa yenda na partout osa li. Ah oui ah. Agence yangoyo Angola Express. Batindi linga ko di uji pa mwana na ngala prime na France. Bana photo boluga lugate tukanisa ki ba agence sirivisa na Luanda. Otie biloko na yo uzangu pete. Na zi biloko na nga nyonsi yangoyo. Katelenga biloko na ngai na 21 jours kana zui yango 21 jours biloko koni 21 jours mwana na ngala brina tiaki biloko tiaka kodi bongele meso mwana
na sepeli na kai na bango et na zubilo kona ngai ndenge bachaki yango sans problème. Gochei muito de tane essa agência Angola Business Press recebi as minhas encomendas sem nenhuma anomalia. Isso na rua Jota na Palanca. Kolubaluba bakuwambula nga ngu paya mabayi ukatu kambayi. Antonio Miala! Obrigado! De nada!